Voilà. Bonjour les amis. Baninga. Boyambambotiende konabino wakanta 365 bipa inyonso bino buzwami. Je crois ce qui volume nanga est bien. Vous signalez ngai. Tolingi moi motuna ya lelo ezali pona kotuna ke epana biso epana biso na mboka na biso makambo eza koleka ebele butu moyi. Alors lelo oyo bakomi kosala ke soki osali likambo ya mabe na mboka na biso, soki otrahir babomi yo, soki obomi moto pe babomi yo, soki soki oyibi babomi yo, soki oza traître babomi yo, soki veut dire que loi oyo ezalaka kala epana biso wana yango wana elingi ezonga yango wana toza komituna tolobi eske na ntango oyo tozali toza na ntango ya kitoko mpona kozongisa loi ya ndenge wana na mboka na biso ya kobomaka bato ya komona ndenge nini Mobutu azalaki kopandre batu. Mobutu azalaki kobwaka batu na mai. Ndenge tobandaki koyoka, Mobutu azalaki kotinda batu mususu na kobwaka bango na mai, koboma bango, makambo kilikili. Alors, loi wana elingi ezonga lisusu. Alors, bato ya mayele ba oyo bavandi na bapoto, bato ya mayele ba oyo bavandi na kati ya Afrika, ba oyo bavandi na kati ya Congo pe lisusu, tolingi tosolola toloba eske réellement na 21e siècle na ntango oyo tozali na mboko oyo nga navandi loi wana ekokoleka ta mokete na mboka ya Canada bakoki kondima loi ya ke soki moto abomi babomi ye loi wana ekokoleka na mboko oyo te. Loi na bango eza nini? Loi na bango ezali ke moto akosala ba prison a vie babiloko ya ndenge wana me ya kete baboma motu loi wana ezali koto oyo te. Bamboka mosusu lokola na États-Unis bazali na ba état mosusu tilelo e babundisaka loi wana ya koboma batu ba mosusu ba province ba état mosusu se longwa nango kala epa na biso balingi bazongisa yango lokola balingi bazongisa yango eske ezali leta azali alembi na ye amoni kaka keno mwaye mosusu akosala ezali te eza kaka naboma bato mpona bangisa bato mpo bato batika koyiba bato batika kobundisa bato batika koboma bato bato baye kotrouve kende solution wana ya kosala de façon ke babangisa bato mpo mboka etikala kimia on ne sait jamais mpo babitumba barebele bamikreye lisusu te toyebi te soki ekoresoudre nini soki lelo
oyo tozongeli na système ya kopandre bato na ba place publique soki ekoede na nini toyebi te. Alors mais toza komona lelo oyo ba prison eza ya kotonda, ba prison nyonso en fait eza ya kotonda tonda. Toza komona insécurité eza totale. Toza komona rébellion yangwana kili kili makambo eza koleka. Toza ko comprendre te est-ce que eza solution ya solo ke peine capitale oyo mokonzi ya mboka alingi atia eske ko resoudre na ba na probleme oyo toza nango ya ba rebelle, probleme toza nango ya insécurité na kati ya ba na mboka parce que ezalaka kuluna azaka na Kinshasa te, kuluna sikoyo ba kuluna bakomi partout, bakomi ata na ba na ba ville ya mike mike bakuluna bazali. Est-ce que ezaka mwa garanti ke sécurité ekokoma na mboka? Batu ya mabe, batu ya nyamu nyamu bakotika koyiba, bakotika kobimila batu, bakotika batu, bakotika kokende na rebellion, batu bako batu bakotika ba rebelle bako desarme po bayoki ke soki bakangi yo rebelle oza condamné à mort. Est-ce que ba rebelle na ba oyo balingi bake na rebellion est-ce que bakotika? Donc nyonso wana eza ba question toza komituna ke soki loi wana ba instaurer yango est-ce que eko résoudre na eko résoudre na ba makambo ebele ebele oyo sikoyo eza na kati ya mboka. Toyebi te, toyebi te soki loi wana ekopesa kobangisa bato balingi bake na rebellion, soki loi wana ekoki kosala de façon ke ebangisa bakuluna batika kikuluna, soki loi wana na pesa na mbote na balinga basi bakoti na moni ndeko Alain. Bonjour, on déconne Alain. Barmouche, Barmouche, tu es là, bonjour. Est-ce que Nazako Yokana bien ou bien imagine Naza bien? Ah, na Toronto, il neige. Neige, Moko et Bandi ma kasi en même temps. Et Kamwa Jean Didier, bonjour, mon ami. René Pinda, bonjour. Ah, on a Toronto, neige zoko kweya, moi, obscurité, y'a moi, bozo mon anga, lemos, bozo mon anga, bien temé, le comme on connaît moi, sans exalité, tout ça n'a qu'à moi, moulili, mais, tout ça li, je crois 14h25, mais quand moi, moulili pona neige aux akokweya, yangwana, tolinga kito débattre mouke pona kolo bataille. Est-ce que réellement, ce qui loi ou yakoboma batu, est-ce que ekoko sala changement na bizaleli, na habitude yabatu? Est-ce que ekoki ko stoppe batu bake na rébellion? Est-ce que koko bangisa ba rebelle batika kobundisa biso? Est-ce que ekoki ko apporter nini na question à sécurité ya Congo? Na question à sécurité na kati ya ba ville ya biso ya kati ya Congo. Sécurité na kati ya ba province
province, il y a ba ville, il y a ba zone, il y a ba partout. Au loi oyo ya koboma bato. Est-ce que ezali ezali na avantage moko ya ko kobimisa loi oyo ya kati ya na kati ya mboka na minute oyo. Alors toyebite yango wana toko mituna soki réellement et koki ko salisa biso donc la moni je peux et alors yango wana tolingi toyoka point de vue yaba ndeko na biso pona koyeba sur réellement loi oyo ekoki ko bangisa bato po batika rébellion po bakende na rébellion te bakulu na batika kokanga bato kotambola na machete na kati ya nzela bakulu na batika kobotola bato ba telefone bato oyo bayibaka mbongo ya leta batika koyiba yango toyebi te soki ekoyede na nini alors yango wana toza komituna ke eske bakestion ezali ebele eske ezali idée ya kitoko eske toyebi te soki ekosalisa toza na bato mosusu baza pe na baide ba expert bazali na domaine wana toza na ba expert côté wana oyo bako kosalisa biso po toyeba ke décision wana loi wana soki ekoki kosalisa bana mboka na côté ya sécurité et alors soki réellement ekoyede bana ya mboka côté ya sécurité ekosala kitoko makasi mais soki mais tout d'abord tokende pai tozonge pai nazomona bato nyonso bazoloba kaka ke mais justice na biso wana ezali bien te justice na biso eza bien te bakokobanda kokondane bato mosusu mpona kanda bakokobanda kokondane bato mosusu kaka mpona bato mosusu bazoloba ke justice oyo toza nango eza bien te po soki lwa wana ekwei lere mosusu babanda koboma bato mosusu mpona kanda koboma bato mosusu mpona par erreur koboma bato mosusu pamba kaka boye alors ezobangisa mingi alors yango wana omoni bato mosusu balobi te non jamais il faut pas loi wana eleka pourquoi parce que toza na justice ya bien te oyo vraiment ekoki kosala justice ya solo mpona kokondane moto kosala justice ya solo mpona kokondane moto alors eza kopesa mwa kobanga eza kopesa mwa confiance te alors yango wana omoni de part et d'autre badute ezali bato baza kolobaloba bato baza
koyima batu bazako komi poser beaucoup beaucoup de questions pour na koyeba sur réellement lo wana ekwede bien ekwedete. Alors batu bazo banga tout d'abord justice est là qui est au côté batu bazo banga parce que ce qui justice atana bamboko ebiso to vande oyo justice c'est ça la kabamo erreur ba erreur ezali na justice ezanga kama kate tala par exemple les loyo ba makambu yake batoyo toyo ke batu ebele ebele ba futi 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 ba mbongo ebele po ba passe ba nomme bango nanana ba nomme bango ba na députation donc justice yandingi wana ekende ko condamner moto a mort est-ce que tous la confiance ya que justice loi oyo na minute oyo ekota na justice oyo batu ebele bazana en confiance te alors yango wana omoni batu ebele na kati ya Kinshasa batu ebele baza koloba très bien que non l'air mosusu loi wana ekoko za bien mais le kola loi ezalité pardon le kola justice eza bien te toti kakaka le kola justice eza bien loi ekoko za bien mais ba oyo baza ko appliquer loi yango ba juge nde esika mobulu ekobima nde esika ezali bien te parce que ba kopesa makambo batindi yango na justice justice to toza nango sikoya wa mokonzi ya mboka lobi ke ezobela eza malade ezobela mais ce que justice eza kobela ekende ko kondane innocent ya batu ke non condamné à mort ba bomi e para alors par après ba toye ko trouver ke non mutongo azalaka innocent donc le kola justice est malade avant ya ko kanisa nanu tout d'abord ko instaurer loi oyo ya ko boma batu il faut tout d'abord to bongisa justice ce qui to bongisi justice na biso e komi ya solo justice na biso e komi ya batu e komi to pesi yango confiance etiki kobela lokola chef de l'état lo bakate eza malade ce que justice etiki kobela e komi na zoto kolongone e komi na bomoye e komi kitoko batu nyonso bakopesa bango confiance nde toye kokanisa sikoyo likambo oyo ya ya kokondanaka batu a mort parce que na minute oyo tous en a confiance na justice te. Le la corruption ezali ebele mutu mosusu akoko funda ka mutu ka boye pona kanda akeya apesi soki magistrat soki nani aputi embongo ne bomelanga mutu wana condamné à mort na liko bono na mokilité mutu ambongo ebele akeyi akangi mutu bomelanga mutu condamné à mort bomelanga mutu wana na lingi komono na mokilité mutu wana aza ko déranger vie na ngai. Non, c'est pour vous dire très bien que non. Les mots sont ceux qui bien, mais ce n'est pas encore le moment. Pour Nangaï, Nakoko le va très bien que non. Tout mécanan no kobunda kobongisa justice nabiso. Ce qui justice nabiso est bongi, to pesi ango confiance. Ezaya kobela les sous-souté. Et komi zoto kolongone, komi kitoko. Et à ce moment-là, to yoko kanisa siko que non. Ah, batu bazoko okate, il faut to condamner batu amor parce que justice eza kitoko. So ki mutu akeko samba, azana confiance na justice ke, o nyonso ba okate la ye, eza ya solo. Mais, na minito e tozali, na siko ya o tozali, tozana na justice te ke, baka ngaka batu, baka noko sambi sabango, ba inonsan ebele ba kokufa. Ba innocent et belé ba kokufa. Donc tout ça de façon que mpona ngai na moni que to bongisa nano justice na biso ce qui est commis en bonne santé ce qui est tiki kobela
siko nde to kanisa siko yo. Nenge nini, toko oko sala ke to kondana kabato a mort. Voilà, moi minute nazaki nango yango wana, nazaki na minute belete, nazaki kamo ako avanse, kamo a ide, pona koyebi sa kebiba mokilike. Na tango yo, mwayeto, to tia loa oye, ya kobomaka bato moyen ezalité parce que on n'a pas la justice. Justice ezalité. Justice ezali corrompu. Moyen ya kosala ango ezalité to kobomisa ba innocent ebele. Au revoir et à la prochaine.